Mama Zawadi awa nakati Australie eza confirmé ki aza ndoki. Mama Zawadi eza confirmé ki aza ndoki. Ye moto alekisi ki ndoki na ye ki nduma na ye epa na Zawadi. Awa nakati Australie eza bien confirmé ki mama Zawadi na salaki nyoso ki Zawadi akine ko kwesa mai kalambai. Puna ki ndoki na ye oya salaki nini a transmettre ango epa ya Zawadi. Zawadi akoma na esprit ya ki ndumba. Zawadi akoma na esprit ya kukwende ko kwesa kwesa basali ya Nzambe. Alors nakati Australie le grand suivi bobanda ko yoka nyoso awa bosa bonika kama massivement bobanda ko yoka ba nouvelle nyoso oyo ezo leka na awa situ na kati Australie bot s'abonner kaka massivement Martinez moi si azanga mbanda seul cas Martinez moi si azanga. Bonjour et bonsoir, na balandi nyoso ya Australie les grands suivi partout mon entier. Wabino Oyo la Martinez de la presse australienne babi autrement moi si azanga mbanda en direct en Australie. Ben Australie nyoso na pesi bino mbote partout mon entier ce qu'on se chance ya kolanda site Oyo Australie et les grands suivi en tout cas ba gros bisou na bino mbote sou mingi na ba abonné na nga babi boy aussi vous abonner vraiment massivement na Australie les grands suivi. Merci merci na ba soutien na bino. Alors bobo s'abonner en tête Australie les grands TV, c'est le moment vraiment beau soumettre beaucoup de beaux s'abonner vraiment massivement na Australie les grands TV et Costa Rica vraiment ma casse na Bosnie t'es mon bébé les grands babé ça complexe ça polémique mon témoin la Martinez est-ce qu'il va dans la langue tout cas bah moti na omingi moti sou mingi hein moti sou mingi na mon grand frère mon te pestanga bilinga net le quoi doudou bara mon tazat tout cas bah gros bisous na yo nous allons battre là yo vraiment protéger vraiment famille na est-ce que vous aimez na yo na Bosnie t'es et mon te pestanga culture congolaise na système de musique awa nakati Australie babi vient na biso king ye moko boyo kaka combo king nakati Australie awa tout cas moya ya la pression moti mingi excuse moi nango. Alors balantinyo sur Australie les grands suivi les lotos a deva bino na sixième mama ya Zawadi bate belé belé obando benganga parce que na ovana na Australie bo benganga bo tunanga masula mama Zawadi za ndenge nini. En tout cas, balandinyo sur Australie les grands suivi na ou lancé bino vraiment information oyo et outil na source. OK? Awa boye to pesa bino vraiment ba information oyo ta na source. Voilà, ba onyo so batuna kingai à propos ya mama ya Zawadi. En tout cas, émission oyo et ko pesa bino be formation nyoso obozaki na besoin ya ko yoka. Singa na bino ka bosala. Toujours branché et puis bo s'abonner vraiment na site oyo Australie les grands suivi. Alors bande ko langa nyoso partout mon tu bo bozo landa Australie les grands TV. J'espère que vous allez bien. Pourquoi dans le bique Mama Zawadi Azandoki? Mama Zawadi ebimi awa nakati Australie ke Azandoki. Abana ki ndumba na ye, abana ki ndoki na ye na Afrique. Alors nani abimisi dikamba Mama Zawadi ke Azandoki? Toyo kakaka ngole lo awa. Ndoki Mama Zawadi ebimi na poisa awa. A partir ya papa oyo akeneki kozwa bango na New Zealand parce que bango bakitaki a en Australie babima na Afrique baleki na New Zealand kuna nde bakenaki kovana mama Zawadi awa na kati Australie eza confirmé ki aza ndoki. Mama Zawadi eza confirmé ki aza ndoki ye moto alekisi ki ndoki na ye ki nduma na ye epa na Zawadi. Pourquoi awa na kati Australie eza bien confirmé ki mama Zawadi na salaki nyoso ki Zawadi akine ko kwesa mai kalambai. Puna ki ndoki na ye oya salaki nini a transmettre ango epa ya Zawadi. Zawadi akoma na esprit ya ki ndumba. Zawadi akoma na esprit ya kukwende ko kwesa kwesa basali ya Nzambe. Alors na kati Australie le grand suivi bobanda ko yoka nyoso awa bosa bonika ka massivement bobanda ko yoka ba nouvelle nyoso oyo ezo leka na awa situ na kati Australie bot sabonika ka massivement. Alors na otela bino ba audio bande ko na nyoso partout mon te bo yoka ba audio nenge bato oyo ba yeba mama ya Zawadi ko ba na Afrique o ba confirmer ki mama Zawadi za kanoki ye moto sali nyoso a posséder mona na Zawadi ki nokuisa mai kalambai nani abimisi sekele ke mama ya Zawadi azandoki papa moko bo oyo zo vanda awa na kati Australie alongola ki awa ba pesa ki invitation a partir ya New Zealand a ke ko participer na mariage ya ba ndeko ya Zawadi nde papa na bimaki inde awa
a kina kuna na New Zealand. Tangu papa na kina kuma na New Zealand, amoni situation oyo bande kuna ngaya basi bazaki ko vivre na ngona ba mama ya Zawadi izalaki biete. Nde asali nini? Alobi ah bande kuna nga. Ah bo eska bo vanda na ngwa. Vie za biete bo en Australie parce que en Australie bo zala opportunité ebele. Australie pesa bato opportunité ebele ya ko vivre ko zala bien, ko zala erez na vie. Ah bo na kati Australie bo kita ah. Nde sala ka nyoso. Ba Zawadi bayaki awa na mama na bango na papa na bango pe papa na Zawadi pe aza awa na kati oskali tango ba komi awa bwe amonika ka baba ndo vande pa na papa wana ona zobwa ko benga ko mona ye bana ko vanda awa na kati oskali e pa na ye berja ki bango ba vanda ka bien mais koma ki na tamo ko bwe bana mona caractère ya mama Zawadi za laki bien te. Mama Zawadi azaki mama oyo azaki esprit moko boye hein esprit ya ki ndoki na kati na ye mama Zawadi azaki esprit ya ki ndoki ba uvana er moko a changer er moko a bimisi ba caractère moko boye papa na banangi ko comprendre te ke nini ndezo leka na mama na Zawadi mais mikolo oyo mama Zawadi akini ko sumbele libanda tiki toilette anda kwa ki ko sumbele libanda nde sikwa ko comprendre ke mama Zawadi est vraiment vrai ndoki la. Comment expliquer une toilette à poto, toilette australienne, tikango na chambre, tikango toilette combien de toilettes, tikango que le sumba libanda. Est-ce que vous êtes normal la moui makasi habité? Et bon, on t'a rapporté derrière moi comme on est au salon, moi na qui n'est pas la toilette, on a quoi zaki, mais on a préféré la sumba libanda. Habi papa na habité. Au quoi ça la bon hôtel? Au quoi ça la bon hôtel? Au tika toilette na nako, ouais au sumba libanda, et zalaté. Bami mama na kutu era likamba ko sumba libanda te amoto oyo abana esprit na ya kindoki kana afrique esprit ya kindumba o mama zaki nango ti lelo ayeko sani ayeko contaminer ayeko transmettre kindoki na ya kindumba na ya pa na mwana na ye Zawadi. Zawadi auto blême lelo Zawadi auto zo lo balo baki mwana na za esprit mabe azaki ndoke azabwe bwe kindoke ngo tina Zawadi te uti pa na mama na ye parce que mama na yenda banaki ndumba na ye ku banana afrique et puis si bo moni mingi batu balo baki mama na Zawadi ayaki vrai ndumba liste na ba audio awa oyo vo meza e confirmé que mama ya Zawadi ayaki vraiment vrai ndumba liste moko ku banana afrique. Kuna na Kigali sika mama Zawadi zalaka na ngwa kata kata e voma sibo mwene lunge mama Zawadi zalaka ba cicatrice oyo wa cicatrice oyo za ba fuu ya kindumba ne futa e bongo mama na zalaka ba cicatrice moko ba beta e likamba mama nini likamba mibali na bato donc likamba na rande sikoy a transmettre ngwe pa na mwana na ye Zawadi pourquoi lelo awana kato skali bato ebele ba confirmer ke mama Zawadi zandoki. Et parce que moto oyo akeni ko so bango na New Zealand ko yala bango na Australie nde a confirmé lui so ke mama ya Zawadi za misala mabe ba unyo so bakoti a fio fio bakoyeba ke ba video pe so circuler papa wana confirmé bien ke mama ya Zawadi za misala mabe ye moto oyo a bébé si mwana na ye azui esprit ya kindoki esprit ya kindumba alekisi lango kote na mwana na ye mwana na azui yango siko atiango a pratique atiango a je abandi ko sale lango ne baba kimsala kindoki abandi ko sale lango siko bande ko na kindumba ya Zawadi uti na ye mokote eze loko moko boye eza spirituel e uti pa na mama na ye mama na ndaza kin esprit ya kindumba tango za ramona mke mwana mke pete ba je bakolo po tango kata kata ye kuna na Kigali wana ba kata kata ba mama wana vraiment makasi hein ba kata ye vraiment ba kata za rappeler ba se kata se wana longi o ba kata ye pona kindumba kindoki ya Zawadi e uti pa na mama na ye. Maman est vraiment confirmée qu'elle a vraiment nos kilos, au baby vraiment nos kilos, bande qu'on a bien. Il y a un bébé si Zawadi. Tant que ce problème Zawadi les autres jours, Zawadi a monté maman bébé. Pourquoi que nous couvrons sa main et calamba? Zawadi pourquoi qu'on sort la bombe? On se rendait ça Zawadi. Tes esprits manquent pour écouter Zawadi. Esprit à Kimdumba, à qui nous couvrons ça, couvrons ça au bimara mibali. En dehors ya mariage, il n'y a que zora zora bazemi, comme misara bizarre bazemi. Y a un esprit où on a pe écouter qui est. Ake kokwe sa pe mai kalambai. Alors bande ko nga nyoso nana besoin ke bo yo kana no audio oyo oyo eute pa na ba mama oyo ba yeba ye bien. Hein ba yeba mama ya Zawadi ba confirme pe ke mama Zawadi za randoki. A baby sa bana na ye na kindoki na ye. Nyabade est-ce que non na bitu be nyo ko na fundi. Komba mama Zawadi za yabade. Za yabade so ki yabade.
fundisha watoto njoo bitu njoo maisha nyoko na mafundisha ile unakosa peleka watoto kunjia ya Mungu unapelisha watoto kundia ya shetani unakamata bumbaraga wako wenyewe unakunuka mwili mzima tangia ulishaga loga mwanako na mutia chini we mbaraga mchafu unafundisha na mtoto wako ule Pascal mwenyewe unataka kucheza naye mbona yeye kichwa Pascal kwenye iko eh mtoto wako kabisa ile mbaraga yenyewe unafundisha una me ungekoko na akili ungeyo kitu walikufanyia Rwanda ile sura walikataka kataka Rwanda si njua bwana wa watu juu ya bwana wa watu juu walikukataka taka ile sura ungekuwa mtu akili aungefundisha watu wako wafanye ile mambo yenyewe uko nafanya ona vile walikuharibisha kabuso wote kakuwa maskanja eh hasa unakamata watoto nabo na balima amo ile mbegu ya kimalaya ya buchafu mwanamke mzima lolowa na mali iko anafanya buchafu haikwambie kitu we mama useme acha nipige magoti niambie Mungu banduku vitu gani yenye kuna nifikia kwa watoto yangu wao itakuoesha mtoto ni raha sana eh ni raha sana kuoesha mtoto mwenye iko leo na bwana yake na nazala watoto Mungu anampa kizazi ule ule mtoto wako azale atoshe mamimba afanye nini ni vitu gani kabisa ni vitu gani wenye abadeni vitu gani eh kumbuka Rwanda kitu sulitaka kufa Rwanda wewe sulitaka kufa Rwanda sawa kukataa kataka sura ule bwana yako ule baba watoto ule ulishamulobeka na mutia kulubindo ya dako ya damu ule hako yake tena bwana ishakuwa tukiwelewele sio kama tano saidia familia yake juu ya bulozi bwako na buchafu yako yenyewe unaenda kunafanya mwanamke anataka na dekushana kia msubiri mnyumba eh Mungu alikusaidia unafika pale kwenye huko haungekala chini ulombe Mungu uoneshe Mungu wale watoto watenge mali. Vraiment mimi nakuregrete sana. Mimi nakuregrete sana sana sana. Akili wewe ndio unafanya tu sepe isiba. Kazi yako mtoto wako anakuwa anamuonesha kwa televizio. Njoo raha sasa. Unaona anatoka stare, kwa anamuonesha kwa televizio. Anakuonesha hata kwa televizio na action ya mzuri. Bana anakuonesha kwa televizio action ya busharati kulala na mapastel. Iko na vula mapastel mangu. Si njoo laana ile anakwambia matavula mtumishi wa Mungu nguo atalaaniwa. Ile yote jola ana ile attention piga magoti ombe sana ni conseil mimi nakupa en tout cas mimi nakupenda sana bakia mzuri. Voilà moyoki ba audio moyoki audio oyo bazo confirmer que mama ya Zawadi ba kata na Rwanda na Kigali kuna ba tie vraiment ba nini pona alinga ka kufa pona kulala ka bibali ya bato et puis mama Zawadi za suka na ndoki a baby siku tuna mobali na ye akomisa ye kizengi na ebite sio kama papa Zawadi za kanengeni na ebite baba kama kabilangwa langwa donc bande kunanga awa bui neto yoki audio oyo bosi boyoki oneza mama oyo za New Zealand nda bengaki ala oyo aza awa wake niku zwa bango eh kubimisa bango a partir à New Zealand koyana bango a en Australie ye a confirmé très bien atiango vraiment à l'alité atandiango le bi mama oyo aza mama oyo azala kindoki ye moto abebisi bana na ye ye moto alekisi kindoki na ye na bana na nyoso te na Zawadi alekisi kindoki na ye pona Zawadi pa na Zawadi Zawadi ne sikwa za champion ezaka na mwini so ozana kutim moko ozana kutim chef fallait ka azala to chef ten fallait ka azala tant chef ten alembaka balekisa ka moi ki hein pouvoir wane pa na moto msusu alors moto wana na kasa famille za Zawadi moto wana siko na kata famille ba Zawadi zande Zawadi Zawadi ni ba mama wana pese siko trône wana ke yo siko yo kindoki na nga yo ndo ko reyina ngotango na kukufa mais avana no na kufa banana no kosala nini ko pratiquer ngotango na zala no vivante ya mbo zombo na ke Zawadi pe mutu ne zali kolo likolo ba bango nyoso wana bo vuma il fallait ba luke lunga nzambe ba ke no luka lunga nzambe ya solo ba sambe la makasi parce que esprit oyo ezana kata mama Zawadi o eleke pa na Zawadi il fallait bima po Zawadi lelo boye se o vandi boye ozana zemi ya Mike Kalambai zemi anata ko bota bana na yo esprit wana bandaka ko landa landa bango luke lunga nzambe Zawadi parce que so luke lunga nzambe te en tout cas mama mama na yo a bebisio deja sala nyoso ba lié o ya famille o e kanyo na nzoto e bima Zawadi to obeta beta baptolo wo to ba Zawadi sali boye Zawadi za na sonite nzoka ndeza na ngosonia normal te Zawadi za na sonite parce que ezan esprit moko bo e kota Zawadi tangwa za mwana muke a koli na ngopo mama na lesa ki ndoki na tangwa na bo mwana ala nyoso ya Martinez boyo ki ba audio
ndenge mama nazo expliquer ki ndoke mama za wadi ndenge za na ila rabino ba preuve parce que soyi boyoki ou la martinez ya ki boye la martinez la ba ki lokuta na bino ba to australie boza awa na na bezwete moto benga ki la martinez lo bibu lo bibu a bo biso so to zoyoka moto bimisa ki information na source boko no tout na ye parce que nga awa na nare mara moto nga na ke no zo ba za wadi na ni na new zealand te na kota bango na australie moto kota ki bango na australie nde moto o ya ko pesa biso ke ay ko pesa biso nyoso information ke za wadi na mama na ba za ba ndoki mais moto a pesa ki za wadi ndoki eza mama na ye ya la martinez te la martinez a lobité la martinez a ko pesa bino sango eza na bato belé balingi ba ye banana ngonde mama na zawadi asala kanini hein asala kanini mena ko lobela bino ke selo be formation nga na zui et pa na papa wana a lobi zawadi ane mwana malamu mais problème na ye eza ke ondoki o mama na a pesi yango les autres traumatiser mutu na ye donc il fallait si ko ye zawadi ake luke longa zambe po nini kindoki wana etika e a l'aise kindoki wana etika e a l'aise parce que mwana o ezana libumula zawadi wana so disa mwana Mike Kalambai mwana wana petsuki ya kubotama peut-être kindoki ane kokota na kati na ye alors ava kindoki wana kota na kati ya mwana o ezana libumula zawadi akende kundukana no elongi ya nzambe mama oyo babengi soki ya bade soki ya bade aza mama oyo aza na minimum ma b aza moto ba esprit ma b yenda bebe si mwana na ye zawadi zawadi aza bande ko bele eza kayimu kute zawadi me esprit wana kande kuti na kati ya zawadi. Voilà balandi nyoso ya Australie Elegance TV ba o nyoso bozaki kozela na ila bino vuma information ya mama zawadi pourquoi bazo benga mama zawadi ndoki na sina pesi bino information nyoso ona zwaki na source et pa na moto oyo abimisa ki ba zawadi kuna na New Zealand aya na bango awa na kati Australie atuka mama zawadi ada misala mabe aluka ilungi ya nzambe bisumba sumba libanda eza bien de toilettes eza na ndaku donc ba esprit wana atikango et pa sambela makasi abimisa ki ndoki wana na kati na bango nyoso mibale baluke lunga nzambe poma to komi na biso na fe emission na biso balandi nyoso yo Australie Elegance TV botika toujours branché bo s'abonner vraiment na chaîne na bino Australie Elegance TV et ko sala nga vuma toko sima kasi na ninga bino trop mona susu à la prochaine na vidéo susu bye for now.